mokonzi na nzambe te akomona nzambe te akomona lola te biso nyonso bachrétien bana nzambe basala nzambe toluka kimia na mutu nyonso église ya nkolo ezali esika kimia ezali esika esengo na kati na ndako ozali mwana nzambe oza mosala nzambe luka kimia na mwasi na yo mwasi luka kimia na mobali na yo ezali te bapesi kombo ya kidiakonese bapesi kombo ya kidiacre ecclésien mais oza na kimia te na kati na libota na yo bongo na lingomba na nkolo komema kimia ndenge nini o ndeko na ngai eza mawa mingi kuna bazobaki tika lelo nayoka yo maswana kino mwasi mobali kuna baswana utina balabala bongo na église baza dia diakonese na église azali ancien aza pasteur non ngana kondima ngote oh ndeko luka kimia mosala nzambe okotelesa malamu ndenge nini soko luki kimia te na mwasi na kati na ndako mama pasteur luka kimia na papa pasteur luka kimia na mama pasteur bo luka kimia tango luki kimia na ndako na bino mobandi na kimia na ndako na bino sanane sengo tango zotelesa malamu molimo santo oza kati na bino akotouche milimo na bato akotouche mitema bato babongola mitema mais soki bino moko réputation za malamu te bozanga kimia na ndako na bino trouble bokote bato likambo nini bato babongona te bato baundima bino te bamona bino boza bafo basali mais mama likambo kolo Yesu Kristo alobi ke oyo nde bakozala kimia te bakomona bokonzi na nzambe te po esi ye moko nkolo ayaki na kimia atindi molimo po continue kosala kimia kati na biso toza na neuf de l'esprit mbuma ne botama kaka soki otikili molimo santo esika likambo tozomona siko mbuma eza na kati na bato ebele te tanke bandimi mpo nini toboni kotika molimo santo asala mosala kati na mitema na biso kati na maame na biso c'est ça le problème moyen mpe tozala na mbuma kimia kati na biso eza te moto tozala mbuma kimia na masanga na biso eza te moto tozala mbuma kimia na mabote na biso eza te yango wana ndeko na nga a travers yo soki oza na mbuma kimia na okoma kimia na libota na yo oyo tobenga bapagane bayebi nzambe te na nzela na yo lokola molimo santo oyo apesaka kimia mbuma aza kati na yo ntango ozali kokende koteye bango kozote bango kosunga bango molimo santo ekotouche baame na bango mpo molimo santo econvaincre mitema na bango abike bato nyonso bayambaka Yesu Kristo lokola moko bazala convaincu à travers le Saint-Esprit lokola oza na sainte mpe oza na mbuma kimia na oconvaincre bandeko na yo mingi bakoyamba Yesu mingi babongola mitema mingi esika trouble ezalaki ekokota kimia yango wana ndeko na ngai tosala makasi toza na devoir ezali mpenza toza na devoir ya kozala na kimia biso nyonso esika nyonso tozwami kola pambola biso kola sunga biso bana nzambe basali na nzambe kola pambola biso asunga biso po te tosala lolenge volonté nzambe ezali kotindila toluka kimia na mutu nyonso esika nyonso tozwami toluka kimia na bakisi te toluka kimia na banganga nzambe te toluka kimia na banzela bato te non toluka kimia na nzela na Yesu na nzela molimo santo ye ali mieux placé oyo abotisaka mbuma kimia kati na biso eza lokola nzete napesaki exemple eza lokola nzete mpo na nzete okoni oloni mokokoli nango mpo mokokoli ekoba nzete bota mbuma fo prendre yango soki kosopela mai mpo na ozala mbuma molimo santo mbuma kimia ekama molimo santo fo otika molimo santo yango moko esala mosala kati na yo tikila esika wana mbuma ya kimia tozoluka ekobota kati na biso nzambe apambola biso nzambe amona biso oyo ezalaki mongongo banda kokanga na nzela media mpona tokabula sango malamu koexplike mwa moke oyo toyebi na lisunga molimo santo kolimbola lelo babengi mbuma kimia eza capital eza na sese na mutu nyonso meme oyo na bayambi Yesu te tozosenga epa oyo na bayambi Yesu te bayamba Yesu Kristo lokola mokonzi mobikisi batika banzela mabe bapesa mitema na bango mpa na Yesu Masiya Yesu akokota kati na bango akolia na bango elongo ndenge balobi na Apocalypse 3:20 akolia na bango elongo mpe Yesu Kristo akotia molimo ne kati na bango bambuma wana nyonso banobota kati na bango mbuma kimia ekozala kati na bango bakomona vie na bango kochange tomona bato mosusu oyo batikilaka motema na bango atiki ame na bango kimia molimo santo ekota kimia ebanda kobota tomona ndenge bachange bazalaki bakondakonda pona basusi metango kimia ekoti na motema na bango omona mutu akomi kochange akomi régénéré akomi ngebu mutu azanga na ote azu kimia azukasi kimia epesaka esengo kimia ebotiaka misuni kimia ebotiaka mikuwa ebotiaka misisa kimia ekomisaka mutu jeune metango azalaki na basusi omona kondakonda mabundi ekota miso ekota omona lokola mosoki nini
mais tant azui molimo santo comme ça mosala kati na mbuma kimia koti mona mbakomi ko comme o yona tel bon ezaye bamso ozaye te taba o ça peut ezaye muta changer kimia eza trésor moko na monde na ko expliquer monte eza musinu za munene ko la pambola biso mbala sima na ngolo na nzambe soko Yesu Kristo azongi te tokuta na sus soko azongi rendez-vous na mapato ko la pambola biso to bondeli nzambe na bomwe pe na nguya to pese merci na lisunga molimo santo nazalaki simple instrument oyo utilisé pour na to kabola mbumo kimia ozali mbuma molimo santo tikate bandeko nyonso balande biso nzambe oyebi motema na moko oyebi moko na moko ndenge azali kotambusa bomoi na ye na sengi yo papa na kombo Yesu Kristo molimo santo sunga bandeko na biso oyo nyonso bazangi kimia ezala bazala bambete hôpital ezala bazala baboloko ezala bazala bandako partout nyonso bazwami bato nyonso bazangi kimia meme na kati na mangomba corps de Christ nzambe tikate molimo santo et réveiller bango molimo santo soso bango bazo baluka kimia na nzela ba prière baluka kimia na passage oyo ya Galates 5 22 23 mbuma oyo kimia zo place na ba âme na bango ezo place na ba âme na biso papa merci tikate pe oyo mokila pesa ka to pesa ka eza la partage ya biso no sto landi enseignement op o ba kolanda na kondima to sengi le sambo na kombo na Yesu Kristo azali le roi des rois. Tout le bien, gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Amen, amen, amen. Bye. À la prochaine fois. Ciao, ciao. Na ba na biso, na ba sipe mba na biso. Afin que mungu na satana mawana eza akati na biso tenzambe. Papa bandeko nyonso bazali ko luka sengo na biloko mokili ya pa. Sunga bango nzambe kuta na bango bongo na mitema. Ola kisa bango molimo santo pote sengo eza la partage na bango papa na ton pe na kombisho po na ko prier na biso na kusengi na kondima na kombo Yesu Kristo azali mokonzi amen. Bye, à la prochaine fois. Na kombo Yesu Kristo de Nazareth na kombo Yesu Kristo na ngoya to pesi bambote na biso na bandeko nyonso oyo bozali kolanda biso na émission Un fruit d'esprit. Merci pour na tokoti na bandako na bino tokoti na bekra na bino. Merci pour te molimo santo na nzambe aza na biso longo oyo apesi biso makoki wana tokabola liloba na nzambe. Shalom bana nzambe nyonso shalom basala nzambe nyonso tu. Lelo tozali mokolo oyo nzambe asala biso grâce atindi biso liloba na ye liloba esalaka biso bolamu liloba ngo elisaka ba âme na biso tanke bana nzambe tanke basala nzambe tozali kolobela teme moko ya monene ya mozindo oyo eza na Galate 5 verset 22 à 23 kuna tozali kolobela les 9 fruits de l'esprit. Kombo ya mission oyo tozali kotambusa kombo mission ezali les 9 fruits d'esprit bandeko soki oyo bazali na Facebook boko koma Mami Sita boko mona émission oyo les 9 fruits d'esprit enseignement belé soto te na ngolo na nzambe ezali na kati ya Facebook Mami Sita yangwana na YouTube soki bokomi les 9 fruits de l'esprit boko mona enseignement sur te za na kati kuna yango lelo susu to yeli boso na bino to koti na bandako na bino pour to kabola thème oyo tozali kolobela za mozindo thème principal les 9 fruits de l'esprit mais parti à partir de 9 fruits de l'esprit tozali na bambuma oyo tozali ko kabola to lobela ki déjà bolingo to lobela ki esengo ava siko to kota na mbuma itali kimia mais avant to kota na mbuma kimia tobondela tosenga lisunga molimo santo po molimo santo ne molakisi malamu yenda pesa biso bwana maila ososola makomino mo santo tobondeli zambe na bomoi pe na nguya na kombo na Yesu Kristo Yeshua Mashia tobelemi na présence na yo papa kosenga lisungi molimo santo to invite na plateau oyo to invite na mission oyo ya la 9 fruits d'esprit to invite yo kota bandako bandeko na biso oyo bafungule biso baporte na bango bafungule bekra na bango molimo santo kota na ba ame bandeko na biso afin que opesa bososoli opesa mayele bwanya
ya kososola makomi oyo makomi mosanto toyoki kabula na ngonga oyo molimo santo osala mosala na yo na autorité mpe pouvoir kopesi ngai abengani ngoi nyonso ya badémon ya bamvutema oyo mvuta bana nzambe mpona bamaîtrise loba no te de déloger bango bakende bisika bikauka na kombo na Yesu Kristo Nazareth kolo nzambe merci na kombo Yesu Kristo osengi na kondima amen. Shalom bandeko na ngai nazalaki koloba lelo nzambe apesi biso mbuma tokolobela ya kimia mais avant tokokota na mbuma kimia tolobelaki mbuma ya esengo tolobi ke même bapôtre oyo nzambe atindaki na nzela Yesu Masiya tobenga badisciple oyo moko Yesu Kristo aformaki bakomaki badisciple après bazalaki envoyé bakomaki bapôtre après Yesu Kristo kokende na ye na lola ntango mission esilaki atindaki molimo santo mosungi mpona sunga bango na mission oyo atikelaki bango même molimo santo ezalaki kati na bango oyo ebotaki mbuma ya sengo kati na mitema na bango mais na ntango wana bazalaki persécuté bazalaki na batribulation bazalaki partout bana kokende bazalaki na kimia te mpo bakonzi na ntango wana balingaki koyoka sango malamu te na Yesu Masiya te balingaki bala bonne nouvelle te balingaki te banonse bato babika na nzela ya maloba na nzambe donc bayekoli malgré bapersécution basouffrance mais esengo elongwaki kati na bango te esengo elongwaki kati na bango te bazalaki na molende kote sango malamu na pasi na bango ata bakangi bamosusu preuve contraire ntango bakangaki apôtre Pierre azalaki na prison abungisaki esengo te azalaki na esengo na ye malgré bakangi ye batie na boloko mais esengo ezalaki lokola esengo ezalaki bandeko na ye na libanda bango mpe bazalaki na esengo kokumisa nzambe kobona nzambe apelaki miracle apôtre Pierre abimaki na prison na miracle toujours ce exemple la Silas babikuta Silas na Paul na Silas na boloko bakangi bango na chaîne bakangi na minyo bazali konyokola bango mais bango kuna na kati na boloko bazali kokumbisa nzambe po adorer nzambe abungisaki esengo te au contraire sika boloko bato bayakala mawa bato bazalaka pasi po bazali enfermé liberté eza te kati na bango liberté ebungi mais kotambola ebungi kolia échanger condition qu'on a l'échanger mais bango bazalaki na esengo malgré ba souffrance bazalaki na boloko malgré minyo bazalaki na esengo bazokumbisa nzambe na esengo elongwaki kati na bango te tout ça on a contraire azali mutu esengo elongwaki kati na bango te esengo azalaki kati na bango po ni babaki secret wana babitoko longola esengo te soto longola esengo sans servir za société alléluia balaki na pasi mais babungisaki esengo te yango na ndeko na ngai oyo ezalaki na koki kozonga mwa moke nsima esengo biso mpe toza basali toali bana nzambe na bacirconstance nyonso esengo elongwaka kati te soki esengo elongwe tokotikala diable nzela apesa biso mawami na biso na kati na libungi tolongola esengo te na bacondition nyonso ya vie tozali komene na bacirconstance esengo elongwa te nkolo apambola biso sikoyo tokoti na teme na biso oyo tongi tolobela ezali kimia troisième mbuma oyo ya le 9 fruits d'esprit tozobela kimia la paix ezali mbuma eza susu mutuya esika bana na nzambe bazali esika bana nzambe ali kosangana na bandako na biso na bafamile na biso la paix eza mutuya bomoi na biso ndeko tokabola la paix tozolobela ezali mbuma ya molimo santo ndabotaka mbuma na saint esprit tozolobela mbalebele bambuma tozolobela ezali molimo santo ndabotaka yango wana muta la paix ezali eboti na ngwe molimo santo fo tutika molimo santo esika na ba âme na biso tozoloba ke molimo santo ekotaka te yango moko molimo santo ekotaka soki muta bongoli motema azalaki na ngambo na satan be azalaki mutu na masumu asali repentance na ye asali confession na ye asali bacondition esenga mpona mutu akomwana nzambe ntango komi ne de nouveau molimo nzela yesu atindaka molimo santo mpona esunga yo etambusa bomoi ya sika oyo ezwi mpo okomi ekele mwa sika okomi ne de nouveau siko molimo santo fa tambusa bomoi na yo ntango otiki molimo santo tambusa bomoi na yo siko mbumana ebanda kobota moko kati na ame na yo. Oui, kimia oyo tozolobela ezali kimia oyo
bato na mokili bapesaka te. Kimia oyo tozolobela ezali kimia oyo Nzambe ye moko apesaka na lisungi ya Molimo Santo. Molimo Santo soki akoti na kati na mutu ye abotaka mbuma oyo ya kimia. Mais ntango tozwaka ndekisa na mokili bato ebele bazoluka kimia na biloko Nzambe asala na bato Nzambe basala. Ok, kimia wana ezali limité. Kimia wana ekokisaka posa ya motema mutu te, ekokisaka posa ya ama mutu te. Totala na mokili bato ebele aza na baproblème mpona za kimia akimile mpe ya mutu. Abi naza na baproblème kimia eza te na ndako na ngai, ta mosu na mwasi na ngai, ta mosu na mobali na ngai, na bana na ngai. Ake koluka mutu apese kimia. Ok, mutu akokisa posa na yo te. Mutu mayele ezali limité. Boyebi ezali limité. Yango wana ndeko na ngai foto luka kimia kaka na nzela eloba na Nzambe. Biso tondimela Yesu Kristo mokonzi mpe mobikisi. Kimia yaka tango totiki Molimo Santo azwa place na mitema na biso. Azwa place na mitema na biso. Molimo Santo yende abotaka mbuma ya kimia, véritable paix. La paix tozoluka ekutaka nzela Molimo Santo. Tomona na mokili bato bazokobunda bamboka mbale paza bamboka mbale bazokobunda bakeluka bato bakopesa ngo kimia. Mais tant bato baza intermédiaire bapesa kimia, au contraire trouble Yesu makasi na kati na mboka wana. Pwani baluki kimia wana Yesu aza na kati te. Molimo Santo aza na kati te. Moyen pe durable ezala goza te. Tima wana Nzambe komona na nzela ba prier basala Nzambe bonda na solo Nzambe kosima mitema bato babambali bazobunda na po bakotisa kimia. Yango na ndeko na ngai biso toali bana Nzambe. Kimia ekokozanga te na mitema na biso. Kimia ekokozanga te na baami na biso. Etanki basali ya Nzambe bana Nzambe, même na bandako na biso. Kimia fo ezala numéro 1. Nakoloba ke kimia ebalalaka na esengo. Yesu Kristo alobaki na bayekoli natikili bino kimia na esengo. Donc kimia ebalalaka na esengo, esengo ebalalaka na kimia. Esika kimia ezali esengo ezali, esika esengo ezali kimia ezali. Donc mbuma kimia tozolobela tokotanga karte passage biblique foto sunga na bandeko na ngai. Bandako ebele bato basambelaka me baza na kimia te. Tata sambelaka aza na kimia te na mama, mama sambelaka aza na kimia te na tata. Bana basambelaka me baza na kimia te tata na mama. Toujours ba problème na kati na ndako. Po nini batiki Molimo Santo te vanda ba amna bango oye botaka mbuma kimia wana. Moye kimia durable kokozala ezata. Ata boko luka ndeko moko ayebi koloba, alobaka bien, aye kopesa ba conseil. Mais kola ndeko nazali pe na Molimo Santo te, ma lobane quand même na ngoye Molimo Santo te, durable kimia otozo luka la paix ekozala te. Kimia ngo pesaka motema pio. Eza lokola mutatambulaki moyi mobimba. Mutatambula désert. Tant comme pempe na ebale, amelima ya pio, mulunge silaka, moto silaka pona mai pesaka pio na kati na motema. Donc kimia eza lokola mai ya pio. Oyo mutameli elongoli chaleur na kati na motema, elongoli mulunge na kati na motema, omona kimia koti. Yango bandeko na ngai, biso zali bana Nzambe basala Nzambe, mbuma kimia to lukaka ngo na nzela Molimo Santo. Molimo Santo fa vanda kati na baami na biso pona kimia ezala. Tant tozo ba kimia bandeko na ngai, tozo ba mingi na biso tozali basali ya Nzambe. Mingi tozali bana Nzambe. Bata mokili baluka kimia banzela mosusu. Mutu musaza na ba problème po luka kimia kekota ndaka nganga. Abi tata moko so akola pesa matiti. Problème oza nango kimia kokota na ndako na yo. Mona ke luka matiti akekota ndaka nganga pona kota kimia na ndako. Mais au contraire tant moke omona trouble kozongo nango lisusu nganga kokosa yo mutapesa kimia ya nganga te mutapesa kimia zali mazise te mutapesa kimia zali mutu moko te songolo mais kimia tozolobela lelo mbuma oya Molimo Santo parmi les 9 fruits d'esprit kimia ezala wana yango tozolobela fo ezala kati na biso eza nécessaire tozokomona tozobandaki sebele ya bayekoli na ntango na kala baapôtre na biso oyo totanga na Biblia bazalaki bato na kimia
tomona ba persécution totanga na Biblia ndenge bazalaki persécuté mais bazalaki na kimia kimi ezalaki kati na bango babangaki eloko moko te ata bakimi Yesu Kristo azalaki na numéro 1 na mitema na bango Molimo Santo alaki kokompane bango bazalaki na kimia yango wana ndeko na ngai yo ozolanda biso na mission oyo ya le neuf d'esprit tozolobela le neuf d'esprit yango nde botaka bambuma molimo oyo mundimi nyonso mwana nzambe nyonso mosala nzambe nyonso akokozala nango o ndeko na ngai namona bandeko mosusu o ntango tozalaki na bavi oyo ya bacentre na bavi oyo ya bangunda namona bandeko mosusu lokola Yesu aza te kati na ye Molimo Santo eza kati na ye te banda kozala kimia te bamonaka polisi bakomi kolenga bamonaka polisi bakomi kobanga namona ndeko moko nayebaka ndeko na nga mawa mingi kozanga kimia Yesu masika kati na ye kozanga kimia olimbuma Molimo kati na ye azalaki na problème ya séjour mais bayekoluka ye te bayeli pe ye te mais ntango amonaka bapolisi baye na ememi na bango ye asota na deuxième niveau na deuxième étage asota ntango asotaka akwei na se makolo nyonso ebukani ye makolo mibale ebukani me nzambe nakumisaka nzambe agardaki ezala vie agardaki ezala vie kozanga la paix du cœur mbuma Molimo Santo oza kati na yo te okosala catastrophe makambo mosusu ndokobanga banga yo moko sanke basimba yo ndeko wana bayelaka ye te bayelaka likambo mosusu bakopesa nouvelle mosusu na kati na bato mosusu na centre mais ye kobanga ndeko azalaki mutu moko aki na problème ya séjour aki na séjour te asota na deuxième niveau akwea na se makolo nyonso ebukana penza ndeko akoma na défaut mpona nini azalaki na kimia ya Molimo Santo te kati na ye azalaki na kimia te Seigneur Jésus alobaki azalaki na kimia te mbuma Molimo oyo ezalaka na kati na bana na Nzambe mais azalaki mwana nzambe azolenge frère azalaki mwana nzambe azalaki kimia ya Molimo Santo mbuma oyo Molimo Santo kimia ezalaki kati na ye te tala pedreke esengo na ye nakumisaka nzambe abatelaki mbela kufa na ye mpona nini kozanga kimia ndeko nanga kombe ya batu babela baner mpona kozanga kimia kombe ya batu babela bamalade ya ndenge na ndenge baestoma mpona kozanga kimia kombe ya batu babela bamigraine mpona kozanga kimia kombe ya batu babela maladi oyo kutu bamosusu bakombo toyebi te mpona nini kozanga kimia ngwana ndeko na ngai nde pasteur moko abeteli biso lisolo na États-Unis pasteur moko abeteli biso lisolo ndeko bandeko kata bandako kolanda ye ntango ozolanda azokata sikoyo ya train mpe ekomaki pembeni bato bagange lala na kati na ngai te entre rai mosusu na ngai lala na katikati wana te ntango koleka yo lala mpenza bien okokufa te okobika me ndeko wana kobanga esali kozanga kimia azalaki na kimia te me ntango train eleki bato baye kotala baniati ete me bakuti akufi me bakufili ndenge nini aperdaki kimia ezalaki te ye mutu akufi yango wana bandeko na ngai kimia ezali richesse kimia ezali trésor moto aza na kimia abangaka eloko moko te mpo toyebi kobanga eloko moko te moto aza na kimia atikaka Molimo Santo oyo eza kati na asala mosala na ye mpo ezali mbuma oyo Molimo Santo azali na kobota yango na ndeko biso oyo tobengi bana nzambe basala nzambe kimia eza nécessaire na vie na biso ekimona nzambe na vie na biso musala nzambe na vie na biso ekimundimi kimia foto tika yango place yango to ezaka nécessaire Molimo Santo na nzambe oyo tanto tondimilaka Seigneur Jésus lokola mokonzi mobikisi oyo mokolo atindilaka biso azwaka place na ame na biso foto tikila esika abota mbuma oyo ya kimia mbuma kimia eutaka na kolia te eutaka na misolo te eutaka na makambo ebelebele te bamosusu bamono aza na posa mosolo azangi kimia me mokolo akozwa mosolo esili problème ezongiso ndenge ezalaki yango wana misolo epesaka kimia te komela epesaka kimia te kolango epesaka kimia te tika nalango masanga nalango namela mpo nazwa kimia na makambo naza koleka na vie na nga tika namela basikarete namela badiamba nazwa kimia no okosi ndeko na ngai okosi kimia ya solo tozolobela ekouta epai ya mutu te ekuta epai ya eloko songolo te mekouta kaka na nzela Molimo Santo fo mbuma yango ebota kati na yo kozalaka mondimi te ozala bafruit mosusu mbuma kimia eza te yango tozoloba troisième mbuma oyo ezali parmi ya les 9 fruits de l'esprit mbuma oyo eza nécessaire na bandako na biso tanke bana nzambe eza nécessaire na mabala na biso lelo mabala ebele ezali kopalangana mpona nini mbuma kimia oyo eza te nabaki kimia ebalaka na esengo esika esengo ezali kimia ezali esika kimia ezali esengo ezali alors ntango mbuma kimia ezali
kimia pe kozala na mitema na bato yango tomoni ke en Europe même en Afrique bamboke belé na temps oyo tozali ko vivre nango na siècle au 21 combien bato bakufi pana kozanga kimia combien mabale ekufi pana kozanga kimia combien bana babi pana kozanga kimia na ndako papa ko sala désordre na kota uti aina ndako mama na papa kimia ezate bana bakomi victime bana belé bakomi délaissé bakomi bana balabala bakomi bana komela badrog ya komela makambloko mabe babepo nini des ordres na kati na ndako pardon des ordres na kati na ndako entre papa na mama bazali kimia bana bakomi victime bana bakomi na makanisa mabe kati na bango munda mutake luka vina ndenge na yango na bandeko na ngai kimia etongaka kimia azali mutu kimia azali Yesu Masiya kimia azali Yesu Masiya tozo ndaki sa na kati na me Yesu Kristo awuti côté mususu bazali ko kende na Galilée côté ya Samaria na Galilée ba okende mboka mususu na ngamu soma pe côté Samaria na kati na boito Yesu Kristo ko basali musale belé abitika la pemba nanga azu kuse na ye alale na ye badisi bazo kende elongo na Yesu mbonge ya mai eye na kati na koningisa boito esika bazalaki mai komi ko menacer et l'unité boîte mais Yesu Kristo kina kimia abeki mbonge ko sala eloko moto lokola za na kati na mai mbonge eyokila ka Yesu mai eyokila ka Yesu eloko mombe ko sabazaki na kimia apemi na yeme ba ye koli ko bazanga kimia ba komi ko ganga o Seigneur to kufi yo Yesu ko mona te mbonge ko tira kati mai ko menisa biso to kufa ona ino be pongi mais so atali ba mo ko bazanga kimia mutaza na kimia ça peine on dit mate kwa ndime pesa kana kimia bala na kanisa tu alors mutu azangi kimia ko ndime za kate désespoir azana sport na vie na ye yango ndeko na ngai biso oyo tozali bana nzambe tozaba sala nzambe kimia faza tout un passage biblique on a le bagage tête dans le vide tokotana mukanda na biso to lokana to banda na Ancien Testament na mukanda na nzembo psaume de David totangi na chapitre 34 na verset 15 awa lubiki boyo kabande konangai makambo oyo makambo mabe bosalaka yango te bosalaka kaka makambo malamu bolukaka tango nyonso boboto kati na bino boboto eza kimia lingala zo bengi boboto meza kimia babike makambo mabe bosalaka yango te esika bino bosangani bolukaka kimia kati na bino bien bolukaka boboto za ngo kimia bolukaka boboto kati na bino awa ezali mukanda ya David azobe sika abi boyoka malamu bandeko na ngai botika kosala makambo mabe po mutu oyo alukaka trouble alinga kosala mabe alukaka kimia na bato te alingi place bato bazala na kimia ya tia trouble akota makambo mabe pona esika bato bazali na bomoko na bango esika bato bazali koyoka na bango ya tia division akotia trouble makambo mabe akoti na kati toko makambo ita musiko za pe songi likama mutasali te okosile makambo okofundele makambo pono kabula ndengi bazana na bango malamu ndengi bazana malamu na relation bazana malamu iyo okekotia makambo mabe pona bakabwana kaka omona ka mabe ndengi baminga bazana malamu okina makambo mabe koti na lisanga bina kati ya ndako bato par exemple nakoza ndakisa mwasi na mobali bazaka longo na kimia na ndako na bango bazalaka no yusi ko zaka jaloux na libala ba mininga ozalaka jaloux na bala ba mininga bina ko sala nini pona kabola bango balakisaka nini esi bango bazaka ba santo bango basambila bien bazalaka ndengwana ki jole kotido funguli satana nzela o yesu ko seme trouble kokosila mama bato makambo kokosila makambo pona nini bakabola longoli bango kimia tango mono kimia okoti makambo mabe mais David azobake botika makambo mabe esika bato bazali kosangana bomemo boboto be kimia ezala kati na bino makambo mabe ezala te mais le tozomona biso bana nzambe ebele kati na biso ebele kati na basala nzambe ebele kati bana nzambe oloto memo boboto bengi kimia tozomema makambo ya mabe makambo mabe na kati na bafami mpona kokabulaka bafami bato kabulaka mabala bato kabulaka balibota bato eza malamu te yango na ndeko na ngai maloba oyo ezali mpona yo na ngai biblia ezotalisa biso na mokanda
Nous allons nous sur Hébreu. Hébreu chapitre 12, nous dans le verset 14. 12-14, on dit que boluka kofandaka na boboto na bato nyonso pe bozalaka na bomoi ya bosantu po moto moko te akoki komona nkolo nzambe soki azangi boboto na bosantu. Alléluia. Oh ndeko na ngai, eske ozali mpenza mwana nzambe ya solo? Po maloba oyo ezotalisa mingi biso bana nzambe. Inspiration ezotalisa biso bana nzambe, biso basala nzambe. Balobi na biso ke tolukaka kovanda na boboto na bato nyonso. Esika tovandi tolukaka boboto, babike oyo azangi boboto na bosantu akomona bokonzi na nzambe te. Haleluya. Yango wana ndeko na ngai, mutu alukaka boboto bie kimia po ezali mbuma ya Molimo Santo, esengeli azala mpe na Molimo Santo. Po Molimo Santo yango botaka mbuma kimia. Ntango toluka kimia na moto nyonso tu, babi toluka kimia na moto nyonso tu, esika nyonso okutami. Ntango lobi moto nyonso ezali mpona ekolo te, ezali mpona poso te. Moto nyonso azalaki ekelema nzambe ezaka mutu. Meme moto yango asambelaka te, na langage tobengaka mopakano, lukaka kimia na ye. Koluka ba problème te ke non, yaza mopakano, ya sambelaka te, oluka ba trouble, kotia tu po aza mopakano. Non, azali mutu. Oyebite na liboso. Ye nzambe akobengela ndenge nini? Oyebite na liboso. Akomo mosala nzambe ndenge nini oyebite? Likambo nyonso na ntango nango. Luka kimia na mutu nyonso. Luka kimia siko ezwa mio na ndako no luka kimia. Mama luka kimia na papa, papa luka kimia na bana. Bana bo luka kimia na papa, bana bo luka kimia na mama na bino. Kimia ezali trésor, ezali richesse monene. Tango kimia ezali munguna, ezali lokola mire. Baba clôture na kati na mire. Munguna ko luka otya tout mais so bino boza na kimia, boza suli na kimia, auzo place te. Mais pour na kimia na ezala solide, ezala ya makasi, fo Molimo Santo ezala kati na biso. Molimo Santo ezala kati na bino. Yango bandeko na nga, même na bangomba na biso ezali ko sambela, kimia eza nécessaire. Pour tout le monde abate belé asambela kakendeke nesengo. Akisambela nzambe na bikumisa nzambe na ye. Mais na kati na lingomba nkolo otobengaka esika ba santo, esika ba saint. Biso toke okumisa nzambe na biso. Tokumisa nzambe na molimo mpe na solo. Mais so tokumisa nzambe na molimo solo. Pour nous koluka trouble wande kono ya mwasi ndeko mbali. Eza na sens te. Okomona muto utaki na ndako nesengo bi aleloyo tsira na kumisa nzambe nanga. Par exemple le dimanche. Nake ndeko kumisa nzambe nanga. Nzamba bateli nga 6 jours. Na auti na sengo ndenge David azalaki na tolora mingi nzamba David. Auti na sengo na ndako na kumisa nzambe na kimia akoma kuna temple bakome kochuka chukai. Akosepela te. Mutazu akendaki na sengo zoni na mawa. Mingi na mangomba na biso muta utaki na ndako bino lelo zali nzamba salinga grâce tika na bomoi tika na kumisa nzambe nanga. Mais akoya na kati na tonga kaka frère kaka sœur ou bien ancien ou bien diaconesse diacre akotuka mutu mona mutu makambo nyonso ayokaki azongi na ndako na mawa ezaka malamu mingi te bana nzambe tokozala ndenge wana te soki mutu ayina sengo abima mpe na sengo na kimia na ye yango bandeko na nga tosala effort mbuma oyo ya kimia eza mutuya na bomoi na biso eza mutuya ndeko na kosuto sunga na bandeko nyonso bino oyo bobela ba malade mususu likola kozanga kimia lokola ko banga pona ndeko synonyme ya kimia eza ko banga mutu so azangi kimia ko banga ndo yaka mutu alongoli ko banga kimia ndo yaka donc eza ndengo na mutu azangi kimia satana yaka na ko banga akomi ko banga sayo mais mutu azana kimia ayaka ne sengoli mosala to nsaka ne sengo yango na ndeko na nga longola ko banga likambo moko te oyo na moi na se ezanga solution ozana ba problème même ba problème ce qui ya l'état même ba problème ce qui ya santé même ba problème na kati na famille ko tia ko banga te tango tia ko banga kimia nde ko longa kati na yo tango kimia ko longa kati na yo otikle que c'est la diable banoko tinde comme pion to mona bato ba beta ba dame pion ko tene so ko menga azokeni poza likambo ko se défendre te ya mwana bato bazanga kimia ko banga yaka satan na banko tene so bakolinga
amemi yango na ndeko longola kobanga na ndako na yo longola kobanga na bomoi na yo tika kimia mbuma molimo santo ezwa place na kati na bomoi na yo régner pote munguna a profiter de la situation oyo yango na bandeko na ngai biso tozali kolanda enseignement oyo tolobi ezali nef mbuma molimo lelo tozali kokabula na mbumu tobengi kimia soki so alobaki na bayekoli lelo za moyekoli nga za moyekoli tondime so Kristo lokola mokonzi mobiki toza bayekoli abina tiki bino kimia na esengo po avec kimia na esengo za richesse oyo mutu akopesa moninga ne mutu te oyo mutu akolongola mutu te soki abatili yango malamu atikilaki bango yango tomoni récite na bango kino so totangi ndenge bakufile bango nyonso tu bakufa liwa moko ya somo ya pasi à part Jean akufaki na lile appartements na liwa kimobange bango nyonso me bakufa na bakimia na bango na bisengo na bango yango na ndeko nzambe aza malamu nzambe alingi biso mingi tozomona bato ebele nalanda bato moko babaki na reportage moko eleka na télévision na TV5 balobi ke bato ebele babele bamaladi mosusu mpona kobanga bamaladi mosusu bato babela ezali question ya kobanga badokter babake so bato wana balongoneka kobanga bamaladi wana yango mo bandoko kodine maleme mpesi na nzoto donc kobanga ebelisaka mpe bato ndeko moni mosaza na kobanga motema na ebetaka ndenge mosusu kobanga emataka tension kobanga ebetisaka mutu kobanga ebimisaka migraine kobanga ezali arme satana lelo bato mingi bakufa likolo ya kobanga batika mokili likolo ya kobanga tana monga kokaki te nzambe mosele bango likolo ya kobanga bakufa yango na bandeko na ngai napesaki ndakisa soki mutu oyo aza na kobanga azofungola porte pa diable o diable sikoyo ayaka mpona kobangisa ndeko tokangama na nzela ya Yesu Masiya me molimo santo fo totikila esika abota mbuma ya kimia na bomoi na biso na baassemble partout tozali na misala totia kimia na mitema na biso zala kimia na mutu nyonso esika ozwami zalaki luka kimia ntango ozoluka kimia yo moko ozala malamu bato mpe bazala malamu tomona bato mibale babunde mpona nini kimia ezalaki te babundi mpona nini mpona kaka likambo moko elamba mutu akosomba na magasin me mutu azwi mbele bamoninga mpona kimia ezalaki susu te trouble kota mais grâce na nzambe bato oyo bazalaki na mbuma kimia bazalaki wana basala intervention aolie kufa ya bato bazoka bato bake na hôpital bato baluki kimia batie kimia na bato mibale bato bazwi bilamba bafuti elamba mpona kimia ekota eza malamu mingi te bandeko na ngai trouble ezalaka malamu te tomona bato kozanga kimia batia mbeli aketi kosuka na hôpital pena kokufa mpona kimia ezalaki te bakoti trouble likolo ya kolia likolo ya komela bazangaki kimia yango na ndeko ntango tozi bambuma kimia ekambamaka na molimo santo moto akopesa kimia na mokili aza te topesi bandakisa ebele mokili toali kovivre mpona batrouble ezali partout bitumba ezali partout mpona nini ese nani sa kotia kimia na mokili bitumba ekosila te mpona nini Yesu Kristo aza société na mitema na bango molimo santo azala société na motema na bango kowelana bato bazanga kimia bawelanaka parti politique na bato baza kowelana projet na présidence baza kowelana mpona nini kimia kati na bango eza te pouvoir kolia na komela komona bato mosusu kozanga kimia akolinga asakrifie bato ebele bakende bango na vide lokola banyama lokola banzinzi mpona kimia eza te yango ndeko na ngai kimia mimi bamboko na biso eza nécessaire nakumbisaka nzambe na baprier basala nzambe lelo mboka oyo angola ekota kimia mpe kimia ezali durable grâce yango ya molimo santo grâce ya lisungi ya basala nzambe babonde mpona kimia ekotala kati na mitema na bango yango na ndeko tozali bana nzambe alingi biso mingi nzambe ntango atindaki koleso Kristo amonaki ke na mokili oyo kimia durable ezalaki nango te kimia durable ezalaki te bandeko na ngai bato bandaki kosouffrir kozanga kimia durable
yango na bato oyo nyonso bayambaki Yesu lokola mokonzi mobikisi na nzela Molimo Santo basepelaki bakomaki na kimia bakomaki na esengo basepelaka makasi. Kimia azali mutu ndeko na ngai, kimia azali mutu olingi kimia kota na vi na yo fongola kaka porte motema na yo fongola kaka ame na yo yambana no Yesu Kristo. Bato nyonso ona bayambi Yesu te bazana ba trouble ba vi na bango. Tuzoma bato mabomo bakomi ebele na bamboka na bomokili po nini baluki vi mbangu bazwa bakoki te bakote manzela mosusu po bagane vi bazangi kimia. Yango na ndeko na ngai biso oyo toza na kati na Yesu tokangama na sunge Molimo Santo po na kimia za la partage na biso. Zambaza malamu bandeko biso oyo tozali koyoka masakoli oyo nzambe atindeli biso ezali mpona bolamu na biso. Nga nalobaka bandeko mutu etanke mokolo oza na matirite oyebi kokabula na babela malamu likambo moko te mabe koyela yo soki yo ondimi te soki yo ofungoli porte te likambo nyonso mabela kata mutu etanke mokolo tozoba te bana mike oyo bayebi leloko moko te etanke mokolo te d'adulte na mokili oyo kovivre likambo nyonso mabe oyo kosala yo moko fo lingango yo moko fo ndimango eza pe ndenge wana yango wana soki ozokomona ke trouble eza na kati na siko ozali bino na ndako na famille na yo bino mo bolingo tya tupana bolingo tya Molimo Santo te na centre oyo apesaka mbuma kimia kotama na bandako na bino na famille na bino eza malamu mingi te. Yango wana bandeko liloba na Nzambe esungaka biso mpona tozonga na nzela. Nasepelaka na apôtre Paul na bakambo mbala mingi apôtre Paul mpona kosakolasa malamu bakangi ye batindi ye na Rome na boloko me alongolaki kimia kati na ye te azalaki na kimia na esengo kuna na kati na boloko azotenda bakonzi sango malamu bakonzi ebele bayamba Yesu mpona azalaki na kimia me tomona ntango na biso bakangi ye na boloko mona kozala na courage te ya kotelesa malamu mpona nini kimia eza te basusi elati yo ozokanisa kaka bakangi ngai fana azala libre nakende bona sala boye nazalaki na projet nakokisami te mutu akomi komitungisa maladi susi kimia eza te okomona mutu akomi kobela. Yango na bandeko na ngai Nzambe aza malamu lelo yo oyo oyoki maloba oyo tala bomoi na yo eske ozalaka na kimia oyo ekambami na ngoye Molimo Santo mbuma oyo ya kimia eza kati na yo soki ezalaka na yo te eza trop tard te senga na Nzambe. Nzambe kama ndapesa kwa nzela Molimo na nzela musu eza tokozwela ndeko na ngai Nzambe kaka mutu musu abike nazo mitungisa mingi mikono zo la pongi te oke pa docteur nazo la pongi te kimia eza te nazo na somini docteur bio oza na mosango malamu olinga na piso la kimia ona la rusto nde bakana langi na biso mela ba valium mela ba kisa ya pongi yo poju ju o eze ko détruire yo olali pongi tango na muka ebi kisa ba fe kusala nzoto na yo batebele babela maboma batebele bakuma malade mutu mpona koluka kimia na banzela bakisi me kimia na détruire bango lisusu bakena koluka bakisi détruire bango badote détruire bango mpona nini oke koluka kimia na nzela kisi oke koluka likipo olalaka pongi bamosusu bino ke naza na baproblème etungisa ngai naza na posa na kimia tika na mebetaka tonga ya badrogue tika na melaka drogue mpona epesanga kimia mais okodétruire nzoto na yo nzoto na zele me Molimo Santo tango apesaka kimia na ye azotonga nzoto na yo azotonga corps ame esprit na yo oza na bonne santé kimia epesaka santé po aza mutu kati na yo kimia epesaka santé epesaka sengo kimia bato ozotambula oza na l'aise motema evande kimia motema ebeta mbambango te. Yango na bandeko nanga tosala effort tochange lolenge na biso ya kovivre na kati na corps de Christ tozoba membre ya corps de Christ tochange lolenge na biso Molimo Santo Nzambe atindi Yesu masi eteneki mpamba te Yesu abaki na bayekoli tika na sengela bino Molimo papa Molimo si akita eza kati na biso tika azwa place na bomoi na biso ye ndabotaka mbuma kimia bandeko na ngai kolapambula biso kolasunga biso tozosungama tozokabula les neuf fruits de l'esprit lelo tolobili mbuma kimia
bambuma muso tikali na ngolo na nzambe nzambe akosunga biso tokontinue kolobela tozolobela mpo nini totanga onka likolo akomona bokonzi na nzambe te akomona nzambe te akomona lola te biso nyonso bakretien bana nzambe basala nzambe toluka kimia na mutu nyonso eglize ya nkolo ezali esika kimia ezali esika esengo na kati na ndako ozali mwana nzambe oza mosala nzambe luka kimia na mwasi na yo mwasi luka kimia na mobali na yo ezali te bapesi kombo ya kidiakonese bapesi kombo ya kidiakre ekasien me oza na kimia te na kati na libota na yo bongo na lingomba na nkolo kobema kimia ndenge nini o ndeko na ngai eza mawa mingi kuna bazobaki tika lelo nayoka yo baswana kino mwasi mobali kuna baswana kutina balabala bongo na eglise baza diakre diakonese na eglise azali ancien aza pasteur non ngana kondima ngote oh ndeko luka kimia mosala nzambe okotelesa malamu ndenge nini soko luki kimia te na moso na kati na ndako mama pasteur luka kimia na papa pasteur luka kimia na mama pasteur bo luka kimia tango luki kimia na ndako na bino bobandi na kimia na ndako na bino sangane sengo tango zotelesa malamu molimo santo oza kati na bino akotushe milimo na bato akotushe mitema bato babongo na mitema mais soko bino moko réputation za malamu te ozanga kimia na ndako na bino trouble bokote bato likambo nini bato babongo na te bato baundima bino te bamoni bino oza bafo basali mais mama likambo koloso kristo alobi ke baoyo nde bakoza na kimia te bakomona bokonzi na nzambe te po esi ye moko nkolo ayaki na kimia atindi molimo po ekontinue kosala kimia kati na biso toza na neuf fruits de l'esprit mbuma ebotama kaka soki otikili molimo santo esika likambo tozomona siko mbuma eza na kati na bato ebele te take bandimi mpo nini toboyi kotika molimo santo asala mosala kati na mitema na biso kati na maame na biso c'est ça le problème moye mpe tozala na mbuma kimia kati na biso eza te moye tozala mbuma kimia na masanga na biso eza te moye tozala mbuma kimia na mabote na biso eza te yango wana ndeko na ngai à travers yo soki oza na mbuma kimia na okoma kimia na libota na yo oyo tobenga bapagane bayebi nzambe te na nzela na yo lokola molimo santo oyo apesaka kimia mbuma aza kati na yo ntango ozali kokende koteye bango koexote bango kosunga bango molimo santo ekotushe baame na bango mpo molimo santo econvaincre mitema na bango abike bato nyonso bayambaka yesu kristo lokola moko bazala convaincu à travers le saint esprit lokola oza na sainte mpe oza na mbuma kimia na oconvaincre bandeko na yo mingi bakoyamba yesu mingi babongo na mitema mingi esika trouble ezalaki ekokota kimia yango na ndeko na ngai tosala makasi toza na devoir ezali mpenza toza na devoir ya kozala na kimia biso nyonso esika nyonso tozwami kola pambola biso kola sunga biso bana nzambe basali na nzambe kola pambola biso asunga biso po te tosala lolenge volonté nzambe ezali kotindela toluka kimia na mutu nyonso esika nyonso tozwami toluka kimia na bakisi te toluka kimia na banganga nzambe te toluka kimia na banzela bato te non toluka kimia na nzela na yesu na nzela molimo santo ye ali mieux placé oyo abotisaka mbuma kimia kati na biso eza lokola nzete napesaki exemple eza lokola nzete mpo na nzete okoni oloni mokokoli nango mpo mokokoli ekoba nzete bota mbuma fo prendre yango soki akosopela mai mpona ozala mbuma molimo santo mbuma kimia ekamba molimo santo fo otika molimo santo yango moko esala mosala kati na yo tikila esika wana mbuma ya kimia tozoluka ekobota kati na biso nzambe apambola biso nzambe amona biso oyo ezalaki mongongo banda kokanga na nzela media mpona tokabula sango malamu koexplike mwa moke oyo toyebi na lisunga molimo santo kolimbola lelo babengi mbuma kimia eza capital eza na sese na mutu nyonso meme oyo na bayambi yesu te tozosenga epa oyo na bayambi yesu te bayamba yesu kristo lokola mokonzi mobikisi batika banzela mabe bapesa mitema na bango mpa na yesu masiya yesu akokota kati na bango akolia na bango elongo ndenge balobi na apocalypse 3:20 akolia na bango elongo mpe yesu kristo akotya molimo ne kati na bango bambuma wana nyonso banokota kati na bango mbuma kimia ekozala kati na bango bakomona vie na bango ekochange tomona bato mosusu oyo batikilaka motema na bango atiki ame na bango kimia molimo santo ekota kimia ebanda kobota tomona ndenge bachange bazalaki bakondakonda
Point ba souci mais tant kimi ekoti na motema bango au moins muta komi ko changer komi régénérer a komi ngebu ma o muta zanga na hotel azu kimia azu kasi kimia kimi pesa kesemo kimi botaka misuni kimi botaka mikuwa botaka misisa kimi ekomi sa mutu jeune mais tant bazaki na ba souci o mona konda mabunde kota miso kota o mona lokola musuki nini mais tant azu molimo santo comme ça musana kati na mbuma kimi ekoti mona bakomi ko comme o ibana tel ba ezaye ba muso ezaye te taba o ça peut-être muta changer kimia eza trésor moko na monde na expliquer monte eza musino za munene kola pambola biso mbala sima na ngolo na nzambe soko Yesu Kristo azongi te tokuta na sus soko azongi rendez-vous na mapato kola pambola biso to bondeli nzambe na bomwe pe na nguya to pese merci na lisunya molimo santo nazalaki simple instrument oyo utilisé pour na toka bola mbuma kimia ozali mbuma molimo santo tikate bandeko nyonso balande biso nzambe oyebi motema na moko oyebi moko na moko ndenge azali kotambusa bomoi na ye na sengi yo papa na kombo Yesu Kristo molimo santo sunga bandeko na biso oyo nyonso bazangi kimia ezala bazala bambete hôpital ezala bazala baboloko ezala bazala bandako partout nyonso bazwami bato nyonso bazangi kimia mimi na kati mangomba corps de Christ nzambe tikate molimo santo et réveiller bango molimo santo soso bango bazo baluka kimia na nzela ba prière baluka kimia na passage oyo ya Galates 5:22-23 mbuma oyo kimia zo place na ba âme na bango ezo place na ba âme na biso papa merci tikate pe oyo mokila pesa ka to pesa ka ezala partage ya biso nyonso tolandi enseignement ope o bakolanda na kondima to sengi le sambo na kombo na Yesu Kristo azali le roi des rois. Le gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Amen, amen, amen. Bye. À la prochaine fois. Ciao, ciao. Na ba na biso na baspe ba na biso. Afin que mongola satana mawanaiza akati na biso tenzambe. Papa bandeko nyonso bazali ko luka sengo na biloko mokili ya pa sunga bango nzambe kutana bango bongo na mitema ola kisabango molimo santo pote sengo eza la partage na bango papa na ton pe na kombisio po na ko prier na biso na kusengi na kondima na kombo Yesu Kristo azali mokonzi amen. Bye, à la prochaine fois. Na kombo Yesu Kristo de Nazareth na kombo Yesu Kristo na ngoya to pesi bambote na biso na bandeko nyonso oyo bozali kolanda biso na émission Un fruit d'esprit. Merci pour na tokoti na bandako na bino tokoti na bekra na bino. Merci pour te molimo santo na nzambe aza na biso longo oyo apesi biso makoki wana tokabola liloba na nzambe. Shalom bana nzambe nyonso shalom basala nzambe nyonso tu. Lelo tozali mokolo oyo nzambe asala biso grâce atindi biso liloba na ye liloba esalaka biso bolamu liloba ngo elisaka ba âme na biso tanke bana nzambe tanke basala nzambe. Tozali kolobela teme moko ya monene ya mozindo oyo eza na Galate 5 verset 22-23 kuna tozali kolobela les 9 fruits de l'esprit. Kombo ya mission oyo tozali kotambusa kombo mission ezali les 9 fruits d'esprit bandeko soki oyo bazana ba Facebook bako koma maminsita bako mona émission oyo les 9 fruits d'esprit enseignement belé soto te na ngolo na nzambe eza na kati ya Facebook maminsita yangwana na YouTube soki bokomi les 9 fruits de l'esprit beaucoup moins d'enseignement sur le thé na kati kuna yango lelo susu toyeli boso na bino to koti na banda ko na bino poto kabola thème oyo tozali kolobela za mozindo thème principal les 9 fruits de l'esprit mais parti à partir des 9 fruits de l'esprit tozali na bambuma oyo tozali ko kabola to lobela ki déjà bolingo to lobela ki esengo ava siko to kota na mbuma etali kimia mais avant to kota na mbuma kimia tobondela tosenga lisunya molimo santo po molimo santo ne molakisi malamu yenda pesa biso bwena maila kososola makomelo mo santo tobondeli nzambe na bomoi pe na nguya na kombo na Yesu Kristo Yeshua Mashia tobelemi na présence
na yo papa kosenga lisungi molimo santo to invité na plateau oyo to invité na mission oyo ya la nef d'esprit to invité yo kota bandako bandeko na biso oyo bafungule biso baporte na bango bafungule bekre na bango molimo santo kota na ba ame bandeko na biso afin que opesa bososoli opesa mayele bwanya ya kososola makomi oyo makomi santo to kabula na ngonga oyo molimo santo sala musana yo na autorité peut pouvoir opesi ngai abengani ngweneso ya ba démon ya mvutema oyo mvuta bana nzambe pona ba maîtriser le banote de déloger bango ba kende bisika bikauka na kombo neso Christ Nazareth kolonzambe merci na kombo neso Christ osinga na kondima amen. Shalom bandeko na ngai nazali koloba lelo nzambe apesi biso mbuma tokolobela ya kimia mais avant tokota na mbuma kimia tolobelaki mbuma esengo tolobi ke même bapôtre oyo nzambe atindaki na nzela Yesu Masiya tobenga badisciple oyo moko Yesu Kristo aformaki bakomaki badisciple après bazalaki envoyé bakomaki bapôtre après Yesu Kristo kokende na ye na lola tango mission esilaki atindaki molimo santo mosungi wana sunga bango na mission atikelaki bango même molimo santo ezalaki kati na bango oyo ebotaki mbuma ya sengo kati na mitema na bango mais na ntango wana bazalaki persécuté bazalaki na batribulation bazalaki partout bana kokende bazalaki na kimia te mpo bakonzi na ntango wana balingaki koyoka sango malamu te na Yesu Masiya te balingaki bala bonne nouvelle te balingaki te banonse bato babika na nzela ya maloba na Nzambe donc bayekoli malgré ba persécution ba souffrance mais esengo elongwaki kati na bango te esengo elongwaki kati na bango te bazalaki na molende kote ya sango malamu na pasi na bango ata bakangi bamesusu preuve contraire ntango bakangaki apôtre Pierre azalaki na prison abungisaki esengo te azalaki na esengo na ye malgré bakangi ye batie na boloko mais esengo ezalaki lokola esengo ezalaki bandeko na ye na libanda bango mpe bazalaki na esengo okumisa nzambe kobona nzambe apelaki miracle apôtre Pierre abimaki na prison na miracle toujours ce exemple la Silas babikuta Silas na Paul na Silas na boloko bakangi bango na ba chaîne bakangi na minyo bazali konyokola bango mais bango kuna na kati na boloko bazali kokumbisa nzambe po adorer nzambe abungiseke sengo te au contraire sika boloko bato bakala mawa bato bazaka pasi po bazali enfermé liberté ezate kati na bango liberté bungi mekotambola bungi collier échanger condition qu'on a l'échanger mais bango bazalaki na esengo malgré ba souffrance bazalaki na boloko malgré minyo bazalaki na esengo bazokumbisa nzambe na esengo elongaki kati na bango te tout ça on a contraire azali mutu esengo elongaki kati na bango te esengo azalaki kati na bango po ni bayebaki secret wana babitoko longola esengo te soto longola esengo sans servir sa société alléluia balaki na pasi mais babungisaki esengo te yango na ndeko na ngai oyo ezalaki na kozoka mwa moke nsima esengo biso mpe toza basali tozali bana nzambe na bacirconstance nyonso esengo elongwaka kati te soki esengo elongwe tokotikela diable nzela apesa biso mawa na biso na kati na libumu tolongwela esengo te na bacondition nyonso ya vie tozali komene na bacirconstance to esengo elongwa te nkolo apambola biso sikoyo tokoti na teme na biso oyo tongi tolobela ezali kimia troisième mbuma oyo ya le neuf fruits d'esprit tozobela kimia la paix ezali mbuma yesusu mutuya esika bana na nzambe bazali esika bana nzambe ali kosangana na bandako na biso na bafamile na biso la paix eza mutuya na bomoi na biso ndeko tokabola la paix tozolobela ezali mbuma ya molimo santo ndabotaka mbuma na saint esprit tozolobela mbalebele bambuma tozolobela ezali molimo santo ndabotaka yango mpona moto aza la paix oyo ezali eboti na nguya molimo santo fo tutika molimo santo esika na baame na biso tozoloba ke molimo santo ekotaka te yango moko molimo santo ekotaka soki moto abongoli motema azalaki na ngambo na satan mpe azalaki moto na masumu asali repentance na ye asali confession na ye asali bacondition esenga mpona moto akomwana nzambe ntango komi ne de nouveau
molimo nzela yesu atindaka molimo santo mpona esunga yo etambusa bomo ya sika oyo ezwi mpo okomi ekele mwa sika okomi ne de nouveau siko molimo santo fa tambusa bomoi na yo ntango otiki molimo santo tambusa bomoi na yo siko mbumana ebanda kobota moko kati na ami na yo. Oui, kimia oyo tozolobela ezali kimia oyo bato na mokili bapesaka te. Kimia oyo tozolobela ezali kimia oyo nzambe ye moko apesaka na lisungi molimo santo. Molimo santo soki akoti na kati na mutu ye abotaka mbuma oyo ya kimia. Mais ntango tozwaka ndekisa na mokili bato ebele bazoluka kimia na biloko nzambe asala na bato nzambe basala. Ok, kimia wana ezali limité. Kimia wana ekokisaka posa ya motema mutu te. Ekokisaka posa ya ama mutu te. Totala na mokili bato ebele aza na baproblème mpona za kimia akimile mpe ya mutu. Abi naza na baproblème kimia eza te na ndako na ngai ta mosusu na mwasi na ngai ta mosusu na mobali na ngai na bana na ngai ake koluka mutu apese kimia. Ok, mutu akokisa posa na yo te. Mutu mayele ezali limité. Boyebi ezali limité. Yango wana ndeko na ngai foto luka kimia kaka na nzela eloba na nzambe. Biso tondimela Yesu Kristo mokonzi mpe mobikisi. Kimia yaka ntango totiki molimo santo azwa place na mitema na biso. Azwa place na mitema na biso molimo santo yende abotaka mbuma ya kimia véritable paix. La paix tozoluka ekutaka na nzela molimo santo. Tumuna na mokili bato bazokobunda bamboka mbale paza bamboka mbale bazokobunda bakeluka bato bakopesa ngo kimia. Mais ntango bato baza baintermédiaire bapesa kimia au contraire trouble yesu makasi na kati na mboka wana mpona baluki kimia wana yesu aza na kati te molimo santo aza na kati te moyen mpe durable ezala ekozala te ntima wana nzambe komona na nzela bapriere basala nzambe abondaka na solo nzambe akosimba mitema bato bamibale bazobundana mpo bakotisa kimia. Yango wana ndeko na ngai biso toyali bana nzambe kimia ekokozangaka te na mitema na biso. Kimia ekokozangaka te na baami na biso etanke basali ya nzambe bana nzambe meme na bandako na biso kimia fo ezala numero 1. nakoloba ke kimia ebalalaka na esengo. Yesu Kristo alobaki na bayekoli natiki bino kimia na esengo. Donc kimia ebalalaka na esengo, esengo ebalalaka na kimia. Esika kimia ezali esengo ezali, esika esengo ezali kimia ezali. Donc mbuma kimia tozolobela tokotanga karte ya passage biblique fo tosunga na bandeko na ngai bandako ebele bato basambelaka me baza na kimia te. Tata sambelaka aza na kimia te na mama sambelaka aza na kimia te na tata, bana basambelaka me baza na kimia te tata na mama. Toujours baproblème na kati na ndako mpo nini batiki molimo santo te vanda baami na bango oyo ebotaka mbuma kimia wana. Moye kimia durable kokozala eza te ata bokoluka ndeko moko ayebi koloba alobaka bien aye kopesa baconseil mais kola ndeko azali mpe na molimo santo te maloba ne kamami nango ye molimo santo te durable kimia oyo tozoluka la paix ekozala te. Kimia nango epesaka motema pio eza lokola moto atambolaki moi mobimba ntatambola désert ntango akoma pempe na ebale ameli mai ya pio molunge esilaka moto esilaka mpona mai epesaka pio na kati na motema. Donc kimia eza lokola mai ya pio oyo moto ameli elongoli chaleur na kati na motema elongoli molunge na kati na motema omona kimia ekoti. Yango wana bandeko na ngai biso tozali bana nzambe basala nzambe mbuma kimia tolukaka ngo na nzela ya molimo santo. Molimo santo fo vanda kati na baami na biso mpona kimia ezala. Ntango tozoba kimia bandeko na ngai tozoba mingi na biso tozali basali ya nzambe mingi tozali bana nzambe. Bata mokili baluka kimia banzela mosusu moto mosusu aza na baproblème mpo aluka kimia akekota ndako nganga abi tata moko so akola pesi matiti problème oza nango kimia ekokota na ndako na yo mwana akeluka matiti akekota ndako nganga mpona akotisa kimia na ndako. Mais au contraire tant moke omona trouble kozonga nango lisusu nganga kokosa yo moto apesaka kimia ezali nganga te moto apesaka kimia ezali mazise te moto apesaka kimia ezali moto moko te songolo. Mais kimia tozolobela lelo mbuma oyo molimo
Molimo Santo parmi les 9 fruits d'esprit kimia ezala wana yango tozolobela fo ezala kati na biso eza nécessaire tozokomona tozobanda kisebele ya bayekoli na ntango na kala baapôtre na biso oyo totanga na biblia bazalaki bato na kimia tomona bapersécution totanga na biblia ndenge bazalaki persécuté me bazalaki na kimia kimi ezalaki kati na bango babangaki eloko moko te ata bakimi Yesu Kristo azalaki na numéro 1 na mitema na bango Molimo Santo azalaki kokompagne bango bazalaki na kimia yango wana ndeko na ngai yo ozolanda biso na émission oyo ya les 9 fruits d'esprit tozolobela les 9 fruits d'esprit yango nde botaka bambuma molimo oyo mundimi nyonso mwana nzambe nyonso mosala nzambe nyonso akozala nango o ndeko na ngai namona bandeko mosusu o ntango tozalaki na bavi oyo ya bacentre na bavi oyo ya bangunda namona bandeko mosusu lokola Yesu aza te kati na ye Molimo Santo eza kati na ye te banda kozala kimia te bamonaka polisi bakomi kolenga bamonaka polisi bakomi kobanga namona ndeko moko nayebaka ndeko na nga mawa mingi kozanga kimia Yesu masika kati na ye kozanga kimia elimbuma Molimo kati na ye azalaki na problème ya séjour mais baikoluka ye te bayeli pe ye te metanga monaka bapolisi baye na ememe na bango ye asota na deuxième niveau na deuxième étage asota ntango asotaka akwei na se makolo nyonso ebukani ye makolo mibale ebukani me nzambe nakumisaka nzambe agardaki ezala vie agardaki ezala vie kozanga la paix du cœur mbuma Molimo Santo oza kati na yo te okosala catastrophe makambo mosusu ndokobanga banga yo moko sanke basimba yo ndeko wana bayelaka ye te bayelaka likambo mosusu bakopesa nouvelle mosusu na kati na bato mosusu na centre mais ye kobanga ndeko azalaki mutu moko aki na problème ya séjour aki na susu na séjour te asota na deuxième niveau akwea na se makolo nyonso ebukana mpenza ndeko akoma na défaut mpona nini azalaki na kimia ya Molimo Santo te kati na ye azalaki na kimia te Seigneur Jésus alobaki azalaki na kimia te mbuma Molimo oyo ezalaka na kati na bana na Nzambe mais azalaki mwana Nzambe azolenge frère azalaki mwana Nzambe azalaki kimia ya Molimo Santo mbuma oyo Molimo Santo kimia ezalaki kati na ye te tala pedreke esengo na ye nakumisaka Nzambe abatelaki mbela kufa na ye mpona nini kozanga kimia ndeko nanga kombe ya batu babela baner mpona kozanga kimia kombe ya batu babela bamalade ya ndenge na ndenge baestoma mpona kozanga kimia kombe ya batu babela bamigraine mpona kozanga kimia kombe ya batu babela maladi oyo kutu bamosusu bakombo toyebi te mpona nini kozanga kimia wana ndeko na ngai nde paster moko abeteli biso lisolo na États-Unis paster moko abeteli biso lisolo ndeko bandeko kata banda kolanda ye donc on a dit que tu vas être très bien comme dit pembeni ba gagner là la carte na gagner entre rai musula la katikati wana tata ngoleka yo la penza bien okokufa te kobika mende kwana kobanga sele kozanga kimia azaleki na kimia te mais tango treleki ba kotala banyati te me bakuti akufimi makufi ndenge nini apedlaki kimia ezalaki te ye mutu akufi yango bande kona ngai kimia za richesse kimia ezali trésor moto aza na kimia abanga eloko moko te po tobi kobanga eloko moko te moto aza na kimia atikaka Molimo Santo oza kati na asala mosala na ye po ezali mbuma oyo Molimo Santo azali na kobota yango na ndeko biso oyo tobengi bana Nzambe basala Nzambe kimia eza nécessaire na vie na biso ya kimwana Nzambe na vie na biso ya musala Nzambe na vie na biso ya kimundimi kimia foto tika yango place yango to ezaka nécessaire Molimo Santo na Nzambe oyo tanto ndimilaka Seigneur Jésus lokola mokonzi mobikisi oyo mokolo atindilaka biso azwaka place na ame na biso foto tikila esika abota mbuma oyo ya kimia mbuma kimia eutaka na kolia te eutaka na misolo te eutaka na makambo ebelebele te bamosusu bamono aza na posa mosolo azangi kimia me mokolo akozwa mosolo esili problème ezongiso ndenge ezalaki yango wana misolo epesaka kimia te komela epesaka kimia te kolango epesaka kimia te tika na lango masanga na lango na mela mpona ezwa kimia na makambo ezokoleka na vie na nga tika na mela basikarete na mela badiamba nazwa kimia non okosi ndeko na ngai okosi kimia ya solo tozolobela ekouta epai ya mutu te ekuta epai ya eloko songolo te mekouta kaka na nzela Molimo Santo fo mbuma yango ebota kati na yo kozalaka mondimi te ozala bafruit mosusu mbuma kimia eza te yango tozoloba troisième mbuma oyo ezali parmi
il y a les 9 fruits de l'esprit. Mbuma oyo est nécessaire na bandako na biso tant que ba nzambe est nécessaire na mabala na biso. Lelo mabala ebele ezali ko palangana pona nini? Mbuma kimia oyo ezate na baki kimia bala kana sengo. Esika sengo zali kimia zali. Esika kimia zali sengo zali. Alors tant mbuma kimia zali kimia pe kozala na mitema na bato. Yango to moni ke en Europe, même en Afrique, bamboke belé, na ta oyo tozali ko vivre nango, na siècle au 21, combien batu bakufi pana kozanga kimia, combien mabale ekufi pana kozanga kimia, combien bana babi pana kozanga kimia na ndako. Papa ko sala désordre na kota uti, ay na ndako, mama na papa kimia zate, bana bakomi victime, bana belé bakomi délaissé, bakomi bana balabala, bakomi bakomi bara komela ba drogue ya komela makambloko mabe bepo nini des ordres na kat nandaku pardon des ordres na kat nandaku entre papa na maman bazali kimia bana bakomi victime bana bakomi na makandisa mabe kat na bango munda mutake luka vina ndenge na yango na bandeko na ngai kimia etongaka kimia azali mutu kimia azali Yesu Masia kimia azali Yesu Masia tozo ndaki sa na kati na me Yesu Kristo wote côté mususu bazali ko kendera na Galilée côté balutu na Galilée ba okena mboka mususu na ngamu musoma pe côté Samaram na kati na boato Yesu Kristo ko basali musale belé abitikala pe mananga azu kuse na ye alali na ye badisi bazo kende elongo na Yesu mbonge ya mai eye na kati na koningisa boato esika bazalaki mai komi ko menacer et il dit mais Yesu Kristo akina kimia abeki mbonge ko sala eloko moto lokola za na kati na mai mbonge eyokila ka Yesu mai eyokila ka Yesu eloko mombe ko sabazaki na kimia apemi na yeme ba ye koli ko bazanga kimia ba komi ko ganga o Seigneur to kufi yo Yesu ko mona te mbonge ko tira kati mai ko meni sebi so to kufa ona ino be pongi mais Yesu atali ba mo ko bazanga kimia mutaza na kimia za pena kondima te kwa kondima pesa kana kimia bala na kanisa tu alors mutaza ngi kimia kondima za la te désespoir aza na sport na vie na ye yango ndeko na ngai biso oyo tozali bana nzambe tozaba sala nzambe kimia faza tout un passage biblique on a le bagage tête dans le vide tokotala mukanda na biso to lugana to banda na Ancien Testament na mukanda na nzembo psaume de David, totangi na chapitre 34, na verset 15. Awa lubiki, boyo kabande konangai makambo oyo. Makambo mabe, bo salaka yangote. Bo salaka kama makambo malamu. Bo lukaka tango nyonso boboto kati na bino. A boboto eza kimia. Lingala zo biengi boboto meza kimia. Babike makambo mabe bosala kango te esika bino bosangani bolukaka kimia kati na bino bien bolukaka boboto eza nango kimia bolukaka boboto kati na bino awa ezali mokanda ya David azobe esika abi boyoka malamu bandeko na ngai botika kosala makambo mabe po mutu oyo alukaka trouble alinga kosala mabe alukaka kimia na bato te alingi place bato bazali na kimia ya trouble akota makambo mabe pona esika bato bazali na bomoko na bango esika bato bazali koyoka na bango ya tia division akotia trouble makambo mabe akoti na kati toko makambo ita musiko za pe songi likama mutasali te okosile makambo okofundela makambo pono kabula ndengi bazana bango malamu ndengi bazana malamu na relation bazana malamu iyo oke kotia makambo mabe pona bakabwana kaka omona ka mabe ndengi bamininga bazana malamu okina makambo mabe koti na lisanga bina kati ya ndako bato par exemple nakoza ndakisa mwasi na mobali bazaka longo na kimia na ndako na bango bazalaka longo yosi ko zaka jaloux na libala ba mininga ozalaka jaloux na bala ba mininga bina ko sala nini pona kabola bango balakisaka nini ese bango bazaka wa santo bango basambila bien bazalaka ndengona ki jone kotilio funguli satana nzela o yesu ko seme trouble kokosila mama bato makambo kokosila makambo pona nini bakabola longoli bango kimia tango mono kimia okoti makambo mabe mais David azobake botika makambo mabe esika bato bazali kosangana bomemo boboto be kimia ezala kati na bino makambo mabe ezala te mais le tozomona biso bana nzambe ebele kati na biso ebele kati na basala nzambe ebele kati bana nzambe oloto memo boboto bengi kimia tozomema
makambo ya mabe makambo mabe na kati na bafami mpona kokabulaka bafami bato kabulaka mabala bato kabulaka balibota bato eza malamu te yango wana ndeko na ngai maloba oyo ezali mpona yo na ngai biblia ezotalisa biso na mokanda toza na mokanda sikoyo ya bahébreu na hébreu chapitre 12 na otanga na verset 14 12-14 balobi ke tozobaka likambo ya kimia babi ke boluka kofandaka na boboto na bato nyonso mpe bozalaka na bomoi ya bosantu mpo moto moko te akoki komona nkolo nzambe soki azangi boboto na bosantu. Alleluya. Oh ndeko na ngai, eske ozali mpenza mwana nzambe ya solo? Mpo maloba oyo ezotalisa mingi biso bana nzambe, inspiration ezotalisa biso bana nzambe, biso basala nzambe. Balobi na biso ke tolukaka kovanda na boboto na bato nyonso. Esika tovandi tolukaka boboto babi ke oyo azangi boboto na bosantu akomona bokonzi na nzambe te. Haleluya. Yango wana ndeko na ngai, mutu alukaka boboto bie kimia po ezali mbuma ya molimo santo, esengeli azala mpe na molimo santo. Po molimo santo yango botaka mbuma kimia. Ntango ozoluka kimia na mutu nyonso tu, babi toluka kimia na mutu nyonso tu, esika nyonso okutami. Ntango olobi mutu nyonso ezali mpona ekolo te, ezali mpona poso te. Mutu nyonso azalaki ekelema nzambe ezaka mutu. Meme mutu yango asambelaka te. Na langage tobengaka mopakano, lukaka kimia na ye. Koluka ba problème te ke non, yaza mopakano, ya sambelaka te, oluka ba trouble, kotia etu po aza mopakano. Non, azali mutu. Oyebi te na liboso. Ye nzambe akobengela ndenge nini. Oyebi te na liboso. Akomo mosala nzambe ndenge nini oyebi te. Likambo nyonso na ntango nango. Luka kimia na mutu nyonso. Luka kimia siko ezwami yo na ndako no luka kimia. Mama luka kimia na papa, papa luka kimia na bana. Bana boluka kimia na papa, bana boluka kimia na mama na bino. Kimia ezali trésor, ezali richesse monene. Tango kimia ezali munguna, ezali lokola mire. Baba clôture na kati na mire. Munguna ko luka otsa tout mais soko bino boza na kimia, boza suli na kimia, auzo place te. Mais pour na kimia na ezala solide, ezala ya makasi. Fo molimo santo ezala kati na biso. Molimo santo ezala kati na bino. Yango bandeko na ngai, même na bangomba na biso ezali kosambela, kimia eza nécessaire. Po tozomona bato ebele asambelaka kendenge nesengo, akesambela nzambe na bikumisa nzambe na ye. Mais na kati na lingomba nkolo otobengaka esika basantu, esika basaint. Biso toke okumisa nzambe na biso, tokumisa nzambe na molimo mpe na solo. Mais surtout comme ça nous molimo solo pour nous le trouble loin de kono ya mwasi de kombali eza na sens te okomona muto utaki na ndako ne semwa bi aleloyo tsira na kumisa nzambe nanga par exemple le dimanche ne akene ko kumisa nzambe nanga nzamba bateli nga 6 jours na auti na semwa ndenge David azalaki na to le rami nzamba David auti na semwa na ndako ne kumisa nzambe na kimia akoma kuna temple ba komi ko chuka akosepela te mutazo akendaki na semwa zoni na mawa mingi na mangomba na biso muta utakili na ndako kwa bino lelo zali za masalinga grâce tika na bomoi tika na kumisa nzambe nanga mais akoya na kati na tonga kaka frère kaka sœur ou bien ancien ou bien diaconesse diacre akotuka mutu mona mutu makambo nyonso ayokaki azoni na ndako na mawa ezaka malamu mingi te bana nzambe tokozala ndengo na te soki mutu ane sengo abima pene sengo na kimia na ye yengo bandeko nanga to sale fort. Tout ça l'effort. Mbuma oyo ya kimia eza mutuya na bomoi na biso. Eza mutuya. Ndeko na kosuto sunga na bandeko nyonso bino oyo bobela ba malade mususu likola kozanga kimia. Lokola ko banga. Pona ndeko synonyme ya kimia za kobanga. Mutu so zangi kimia kobanga ndo yaka. Mutu alongole kobanga kimia ndo yaka. Donc eza ndengo na mutu azangi kimia satana yaka na kobanga akomi kobanga sayo mais mutu azana kimia ayaka ne sengoli mosala to nsaka ne sengo yango na ndeko nanga longola kobanga likambo moko te oyo na moi na se ezanga solution ozana ba problème même ba problème ce qui ya l'état même ba problème ce qui ya santé même ba problème na kati na famille ko tia kobanga te tango tia kobanga
kimia nde kolonga kati na yo tango kimia kolonga kati na yo otikile excès na diable bandoko tinde comme pion to mona bato babeta badame pion continue so comme ngazo keni poza likambo ko se défendre te ya mona bato bazanga kimia ko banga yaka satan na bango continue so bakolinga amemi ya mona ndeko longola ko banga na ndako na yo longola ko banga na bomoi na yo tika kimia mbuma molimo santo ezo a place na kati na bomoi na yo et régner pote munguna a profiter de la situation oyo yango bandeko na ngai biso tozali kolanda enseignement oyo tolobi ezali nef mbuma molimo lelo tozali kokabola na mbumu tobengi kimia soko yesu alobaki na bayekoli lelo za moyekoli nga za moyekoli tondime so Kristo lokola mokonzi mpo mbisi toza bayekoli abina atiki bino kimia na esengo po ebeke kimia na esengo za richesse oyo mutu akopesa moninga ne mutu te oyo mutu akolongola mutu te soki abatili yango malamu atikilaki bango yango tomoni récite na bango kino so totangi ndenge bakufile bango nyonso tu bakufa liwa moko ya somo ya pasi à part Jean akufaki na lile Patmos na liwa kimobange bango nyonso me bakufa na bakimia na bango na bisengo na bango yango na ndeko nzambe aza malamu nzambe alingi biso mingi tozomona bato ebele nalanda bato moko babaki na reportage moko eleka na télévision na TV5 balobi ke bato ebele babela bamaladi mosusu mpona kobanga bamaladi mosusu bato ebela bato babela ezali question ya kobanga badokter babake so bato wana balongoneka kobanga bamaladi wana yango mo bandoko kodimine malema mopesi na nzoto donc kobanga ebelisaka mpe bato ndeko moni mosaza na kobanga motema na ebetaka ndenge mosusu kobanga ematisaka tension kobanga ebetisaka mutu kobanga ebimisaka migraine kobanga ezali arme satana lelo bato mingi bakufa likolo ya kobanga batika mokili likolo ya kobanga tana monga kokaki te nzambe abongisela bango me likolo ya kobanga bakufa yango na bandeko na ngai napesaki ndakisa soki mutu oyo aza na kobanga azofungola porte pa diable o diable siko ayaka mpona kobangisa ndeko tokangama na nzela yesu masiya me molimo santo fo totikila esika abota mbuma ya kimia na bomoi na biso na baensemble partout tozali na misala totia kimia na mitema na biso zala kimia na moto nyonso esika ozwami zalaki luka kimia ntango ozoluka kimia yo mpo ozala malamu bato mpe baozala malamu tomona bato mibale babunde mpona nini kimia ezalaki te babundi mpona nini mpona kaka likambo moko elamba moto akosomba na magasin me moto azwi mbele baomoninga mpona kimia ezalaki susu te trouble ekota mais grâce na nzambe bato oyo bazalaki na mbuma kimia bazalaki wana basala intervention aolie kufa ya bato bazoka bato bakende na hôpital bato baluki kimia batie kimia na bato mibale bato bazwi bilamba bafuti elamba mpona kimia ekota eza malamu mingi te bandeko na ngai trouble ezalaka malamu te tomona bato kozanga kimia batia mbeli aketi kosuka na hôpital pena kokufa mpona kimia ezalaki te bakoti trouble likolo ya kolia likolo ya komela bazangaki kimia yango na ndeko ntango tozwi bambuma kimia ekambamaka na molimo santo moto akopesa kimia na mokili aza te topesi bandakisa ebele mokili toali kovivre mponi batrouble ezali partout bitumba ezali partout mpona nini ese nani sa kotia kimia na mokili bitumba ekosila te mpona nini yesu kristo aza société na mitema na bango molimo santo azala société na motema na bango kowelana bato bazaka kimia bawelanaka parti politique na bato baza kowelana projet na présidence baza kowelana mpona nini kimia kati na bango eza te pouvoir kolia na komela komona bato mosusu kozanga kimia akolinga asakrifie bato ebele bakende bango na vide lokola banyama lokola banzinzi mpona kimia eza te yango ndeko na ngai kimia mpe bamboko na biso eza nécessaire nakumbisaka nzambe na baprie basala nzambe lelo mboka oyo angola ekota kimia mpe kimia ezali durable grâce yango ya molimo santo grâce ya lisungi ya basala nzambe babonde mpona kimia ekotala kati na mitema na bango yango na ndeko
tozali bana nzambe nzambe alingi biso mingi nzambe ntango atindaki nkolo Yesu Kristo amonaki ke na mokili oyo kimia durable ezalaki nango te kimia durable ezalaki te bandeko na ngai bato bandaki kosouffrir kozanga kimia durable yango wana bato oyo nyonso bayambaki Yesu lokola mokonzi mobikisi na nzela Molimo Santo basepelaki bakomaki na kimia bakomaki na esengo basepelaka makasi kimia ezali mutu ndeko na ngai kimia ezali mutu olingi kimia kota na vi na yo fongola kaka porte motema na yo fongola kaka ame na yo yambana ni Yesu Kristo bato nyonso ona bayambi Yesu te baza na batrouble na bavi na bango tozomona bato mabomo bakomi ebele na bamboka na bomokili mpo nini baluki vi mbangu bazwa bakoki te bakote manzela mosusu mpo bagane vi bazangi kimia yango wana ndeko na ngai biso oyo toza na kati na Yesu tokangama na lisungi ya Molimo Santo mpo na kimia ezala partage na biso nzambe aza malamu bandeko biso oyo tozali koyoka masakoli oyo nzambe atindeli biso ezali mpona bolamu na biso ngai nalobaka bandeko moto etanke mokolo oza na matiki te oyebi kokabula na babela malamu likambo moko te mabe koyela yo soki yo ondimi te soki yo ofungoli porte te likambo nyonso mabe elakata motu etanke mokolo tozoba te bana mike oyo bayebi leloko moko te etanke mokolo oza adulte na mokili oyo kovive likambo nyonso mabe oyo kosala yo moko fo olinga yango yo moko fo ondima yango eza mpe ndenge wana yango wana soki ozokomona ke trouble eza na kati na esika ozali bino na ndako na famille na yo bino mo bolingo tia tupana bolingo tia Molimo Santo te na centre oyo apesaka mbuma kimia ekotama na bandako na bino na famille na bino eza malamu mingi te yango wana bandeko liloba na Nzambe esungaka biso mpona tozonga na nzela nasepelaka na apôtre Paul na bakambo mbala mingi apôtre Paul mpona kosakola sango malamu bakangi ye batindi ye na Rome na boloko me alongolaki kimia kati na ye te azalaki na kimia na esengo kuna na kati na boloko azotenda bakonzi sango malamu bakonzi ebele bayamba Yesu mpona azalaki na kimia me tomona ntango na biso bakangi ye na boloko mona kozala na courage te ya koteya sango malamu mpona nini kimia eza te basusi elati yo ozokanisa kaka bakangi ngai fana azala libre nakende bona sala boye nazalaki na projet nakokisami te moto akomi komitungisa maladi susi kimia eza te okomona moto akomi kobela yango na bandeko na ngai Nzambe aza malamu lelo yo oyo oyoki maloba oyo tala bomoi na yo eske ozalaka na kimia oyo ekambami na ngoya Molimo Santo mbuma oyo ya kimia ezala kati na yo soki ezalaka na yo te eza trop tard te senga na Nzambe Nzambe kama ndapesa kwa nzela Molimo na ye nzela mosusu eza tokozwela ngo ndeko na ngai Nzambe kaka mutu mosusu abiki nazi komitungisa mingi mikolo nazola pongi te oke pa docteur nazola pongi te kimia eza te naza na insomnie docteur bi oza na mosango malamu olingi oza na piso la kimia ola la rusto nde baka na langi na biso mela ba valium mela ba kisi ya pongi yo po ju o eze ko détruire yo olali pongi ntango olamuka ebi kisi ya baefe kosala nzoto na yo bato ebele babele maboma bato ebele bakomi malade ya motu mpona koluka kimia na banzela bakisi me kimia wana edétruire bango lisusu bakenda koluka bakisi edétruire bango badote badétruire bango mpona nini oke koluka kimia na nzela kisi oke koluka leki mpo olalaka pongi mosusu obino ke naza na baproblème etungisa ngai naza na mposa na kimia tika na mebetaka tonga ya badrogue tika na melaka drogue mpona epesanga kimia mais eza kodétruire nzoto na yo nzoto na détruire me Molimo Santo ntango apesaka kimia na ye azotonga nzoto na yo azotonga corps ame esprit na yo oza na bonne santé kimia epesaka santé mpo aza motu kati na yo kimia epesaka santé epesaka esengo kimia bato ozotambola oza na l'aise motema evande kimia motema ebeta mbambango te yango na bandeko nanga tosala effort tochange lolenge na biso ya kovivre na kati na corps de Christ tozoba membre ya corps de Christ tochange lolenge na biso Molimo Santo Nzambe atindi Yesu Masiya atindaki yango pamba te Yesu alobaki na bayekoli tika nasengela bino Molimo papa Molimo si akita eza kati na biso
tika azwa place na bomoi na biso yenda bota mbuma kimia bandeko na ngai kola pambula biso kola sunga biso tozo sungama tozo tanga kabula les 9 fruits de l'esprit de l'autre lobini mbuma kimia bambuma muso tikali na ngolo na nzamba kusunga biso to continue ko lobela tozo lobela mpo nini totanga onka likolo akomona bokonzi na nzambe te akomona nzambe te akomona lola te biso nyonso ba chrétien bana nzambe basala nzambe to luka kimia na mutu nyonso église ankolo ezali sika kimia ezali sika esengo na kati na ndako zali mwana nzambe za mosala nzambe luka kimia na mwasi na yo mwasi luka kimia na mobali na yo ezati bapese kombo ya kidiakonese bapese kombo ya kidiakre chrétien noza na kimia te na kati na libota na yo bona ni ngomba na kolo komema kimia ndenge nini ndeko na ngai eza mawa mingi kuna bazoba tika lelo basuna yo ba swana kino mwasi mobali kuna baswana utina balabala bongo na église bazabi ya chrétien diakonese na église azali ancien aza pasteur non ngana kondi bangote ndeko luka kimia mosala nzambe okotesa malamu ndenge nini soko luki kimia te na moso na kata ndako mama pasteur luka kimia na papa pasteur luka kimia na mama pasteur bo luka kimia tango luki kimia na ndako na bino bobandi na kimia na ndako na bino sangane sengo tango zotesa malamu mulimo santo oza kata mina ko toucher milimo na bato ako toucher mitema bato babongo na mitema mais soko bino moko réputation za malamu te bozanga kimia na ndako na bino trouble bokote bato likamoni bato babongo na te bato baundima bino te bamona bino boza bafo basali mais mama likambo koloso Kristo alobiki oyo nde bakoza na kimia te bakomona bokonzi na nzambe te po esi ye moko nkolo ayaki na kimia atindi molimo po continuer kosala kimia kati na biso toza na 9 fruits de l'esprit mbuma ne botama kaka soki otikili molimo santo esika likambo tozomona siko mbuma eza na kati na bato ebele titaki bandimi mpo nini toboyi kotika molimo santo asala mosala kati na mitema na biso kati na maame na biso c'est ça le problème moye mpe tozala na mbuma kimia kati na biso eza te moye tozala mbuma kimia na masanga na biso eza te moye tozala mbuma kimia na mabote na biso eza te yango wana ndeko na nga à travers yo soki oza na mbuma kimia na okoma kimia na libota na yo oyo tobenga bapagane bayebi nzambe te na nzela na yo lokola molimo santo oyo apesaka kimia mbuma aza kati na yo ntango ozali kokende koteye bango koexote bango kosunga bango molimo santo ekotouche baame na bango mpo molimo santo econvaincre mitema na bango abike bato nyonso bayambaka yesu kristo lokola moko bazala convaincu à travers le saint esprit lokola oza na sainte mpe oza na mbuma kimia na oconvaincre bandeko na yo mingi bakoyamba yesu mingi babongola mitema mingi esika trouble ezalaki ekokota kimia yango wana ndeko na ngai tosala makasi toza na devoir ezali mpenza toza na devoir ya kozala na kimia biso nyonso esika nyonso tozwami kola pambola biso kola sunga biso bana nzambe basali na nzambe kola pambola biso sunga biso po te tosala lolenge volonté nzambe ezali kotindela toluka kimia na mutu nyonso esika nyonso tozwami toluka kimia na bakisi te toluka kimia na banganga nzambe te toluka kimia na banzela bato te non toluka kimia na nzela na yesu na nzela molimo santo molimo santo ye ali mieux placé oyo abotisaka mbuma kimia kati na biso eza lokola nzete napesaki exemple eza lokola nzete mpo na nzete okoni oloni mokokoli nango mpo mokokoli ekoba nzete bota mbuma fo oprendre yango soki kosopela mai mpo na ozala mbuma molimo santo mbuma kimia ekamba molimo santo fo otika molimo santo yango moko esala mosala kati na yo yo tikila esika wana mbuma ya kimia tozoluka ekobota kati na biso nzambe apambola biso nzambe amona biso oyo ezalaki mongongo banda kokanga na nzela media mpona tokabola sango malamu koexplike mwa moke oyo toyebi na lisunga molimo santo kolimbola lelo babengi mbuma kimia eza capital eza na sese na mutu nyonso meme oyo na bayambi yesu te tozosenga epa oyo na bayambi yesu te
ba Yesu Kristo lokola mokonzi mobiksi batika banzela mabe bapesa mitema na bango pa na Yesu Masiya Yesu akokota kati na akolia na bango elongo ndenge balobi na Apocalypse 3:20 akolia na bango elongo pe Yesu Kristo akotia molimo ne kati na bango bambuma na nyonso banobota kati na bango mbuma kimia ekozala kati na bango bakomona vie na bango ko changer tomona bato mosusu ba o batikilaka motema na bango atiki ame na bango kimia molimo santo kota kimia banokobota tomona ndenge bashana bazali bakonda pon ba souci metango kimia koti na motema na bango omona mutu akomi koshanga akomi régénéré akomi ngebu ma mutu azanga na hote azu kimia azuka si kimia pesa kesemo kimia botsaka misuni kimia botsaka mikuwa botsaka misisa kimia ekomisa mutu jeune metango azalaki na ba souci omona konda mabunde kota miso kota omona lokola musoki nini mais tango azu molimo santo comme ça mosana kati na mbuma kimia koti mona bakomi ko comme oh wana tel ezaye bamso ezaye dio taba ça peut être mutu a changé kimia eza trésor moko na monde na expliquer monte eza musinu za munene kola pambola biso mbala sima na ngolo na Nzambe soko Yesu Kristo azongi te tokuta na susu soko azongi rendez-vous na mapato kola pambola biso to bondeli Nzambe na bomwe pe na nguya to pese merci na lisunya molimo santo nazalaki simple instrument oyo utilisé pour na toka bola mbuma kimia ozali mbuma molimo santo tikate bandeko nyonso balande biso Nzambe oyebi motema na moko oyebi moko na moko ndenge azali kotambusa bomoi na ye na sengi yo papa na kombo Yesu Kristo molimo santo sunga bandeko na biso oyo nyonso bazangi kimia ezala bazala bambete hôpital ezala bazala baboloko ezala bazala bandako partout nyonso bazwami bato nyonso bazangi kimia meme na kati na ngomba corps de Christ Nzambe tika te molimo santo et réveiller bango molimo santo sosu bango bazo baluka kimia na nzela ba prière baluka kimia na passage oyo ya Galates 5:22-23 mbuma oyo kimia zo place na ba âme na bango ezo place na ba âme na biso papa merci tika te pe oyo mokila pesa ka to pesa ka ezala partage ya biso nyonso tolandi enseignement ope o bakolanda na kondima to sengi le sambo na kombo na Yesu Kristo azali roi de roi. Le gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Amen, amen, amen. Bye. À la prochaine fois. Ciao, ciao.